Bozo s'abonner mais na ba oyo bayebi ko s'abonner te parce que botuna ngai na ba Facebook ndeni ba s'abonner ndeni. Donc monika video oyo nde ebimi boye na se wana ma place oyo bakomi s'abonner en rouge, soki oclique ka wana, donc osabonner déjà. Nayebi ke ozolanda nga de partout dans le monde. Merci na ndenge boza wana ebele. Biso kaka na CLTV tolaka bino toujours ba news, hein, ya lelo lelo. Kaka tozwi lelo, topesi bino yango kaka lelo. Donc wana eza mpona plaisir na bino, bana monde entier, bandeko na nga oyo bolingaka nga mingi. Na rubrique na bino ya Art News ya mokolo lelo, toyambeli bino moko ya baartiste musicien. Aza artiste musicien parce que abetaka guitare, aza bassiste na groupe ya Kabose Bulembi Mbwa ya Kanda. Toyambe bino lelo oyo babi Kilo ya Bumbu. To totuna ye nanu mpo alemi pesa Kilo ya Bumbu. Toyambe bino bongo Askin Bass ya Kabose, moto abeta bazara, moto abeta ba, donc bandeke luka banzembo ebele nyonso boyokaka, moto abeta yango Askin Bass. Lelo tolobi toyambela bino ye mpe na CN News TV, apesa biso no secret nano ya mosala na ye ezalaka nini, parce que base asala mosala kitoko. Donc lelo vraiment nga pesa biso nano secret ya mosala na ye. Merci ndenge boza ebele wana. Na wana napesi mbote déjà na Papi Nzola Miso, propriété privée. Donc zalaka yo, nga nayebisaki yo déjà, biso tosalaka mosala. Baoyo baofinga, baoyo baoloba ba n'importe quoi, oyo nasila mosusu baozeleke Christelle Rose aloba, naoloba te ti lobi, ti lobi mosusu, ti fin du monde. Yo finga no kaka, sala no kaka ba faux compte, tinda no kaka bato, mais oyo mpe naosala eza nango kaka honneur na yo. Merci à mon vieux adieu Diogène Genève Mobimba, Chimène Kiala, Judith Ngoi Mosa Pembe, mon vieux Seye Dubois azalaka yo, Gauthier Okito ozolanga déjà invité na ngai. Nayebi biso ozoli ngai, ozolanga invité na ngai mokolo lelo, Askin Bas. Bonjour Askin. Bonjour mère nanga Christelle Mwasa Pembe. Boni santé? Ouais, super bien, ndenge omoni kaka na ngolo ya Nzambe. Nzambe. Voilà, Askin, esengo na nga bama ya koyamba oyo lelo na émission na biso ya Art News na 6 na biso, 6 na bino ya sika, oyebi te. Donc yo mpe invité, faut inviter balandri bisidi banani basabone, bavie na oyo oyebi basabone taka CL News TV, mopepe ya sika. Banouvelle ya groupe ya Kabose ezali? Napesa bamerci na Nzambe oyo apesi nga souffle de vie, et puis naopesa mpe merci na président na nga Kabose, mpo nga nabengaki Kabose ya kotumba, ndenge asaliki lelo nakóma oyo nazali lelo. Donc banuise ya orchestre eza ke bato bayebi tozalaki te, toalaki na Zambie, toye, touti Lwanda, toye e na minute oyo toza en pleine préparation ya maxi single na biso oyo toando benga na anglais "Be Careful". Donc loka toutaki Zambie, tokotia mwa baanglais ndenge ezalaka kaka yango. Moni président bino album atoko fo ezala "Be Careful". Na français eza "Soyez prudent", na lingala eza "Zala ekenge". Donc toza déjà en plein studio. Mokonzi na minute oyo aza na mikili mpona mwa mixage ya barumba ndenge ezalaka. Ntango aokitamba mo tobeta générique mpo tolarge. Yango mwa moke nsima, Askin Base, eza première fois toyamba oyo na émission na biso, eza première fois ngai nayamba. Okotela biso nano mwa parcours na mwa moke mpona mosusu, bamosusu baza na occasion ya kolanda Askin te, bakoyi découvrir. Parcours, mpona kozala bref, nalai na palais, palais classe, nalai ma mwana palais, palais ma maternelle ntike vide, naki Athénée de la Gombe, na décroché diplôme na 2006, hein. Donc na nakoloba ntango nazali na deuxième secondaire, nayekoli guitare na 2002. Balakisi nga guitare, tobeta na baeglise ndenge ezalaka kaka. Moto abanda na prai, surtout biso bainstrumentiste mingi ezalaka prai prai prai. Nakobeta na orchestre Sœur Moser Clarisse. Et na 2008, ntango nazwi diplôme 2006, 2008, naye kointégrer groupe ya président na nga Kabose, et aujourd'hui ça fait 8 ans. Carrière na ye mika bandaka carrière na ye mbala moko epa Kabose? Na ndenge ya bagrand mouvement, na ndenge ya baorchestre oyebani, na bandima carrière na ngai epai ya président na nga Kabose. Donc ye moto apie nga valeur, azwai nga ma po ntango nayaki orchestre na système ya chemise, suki déjà ra lokola montere, mais lelo oyo osentir make nalanda kotema na re, moto ayebi nga te moko artiste, eza grâce à ye. Nde esalike nazala na lelo. Donc ça fait 8 ans mpa na ye. Lelo eloko nini vraiment etiraki Askia? Parce que bagroupe ezalaki ebele, bawenge Maison Mère, bawenge BCBG, baquartier latin, donc bagroupe ya minene vraiment ezalaki. Mais Askia Bass, parce que lelo déjà groupe Akabose, kala bapériode wana babenga groupe ya moke, mais miso déjà koma na ligne nango mosusu. Mais bapériode wana, eloko nini etindaka Askia Bass akende intégrer? Non, eza par rapport à baœuvre. Président nanga abimisi voiture sans moteur. Ntango ebeti biso, biso toyebaki, biso toyebi ke esimbaki. Tout le monde était d'accord. Voiture sans moteur, ntango abeti single na 10 sur 10 oyo abeta banzembo baniau, banzembo asangisa bavocal, ntango nayoki chant wana nde nayebi te, fo nakotala nga po seringo. Président ndoleka trop na baémission na kini, propagande à mort. Nayaki na Victoire, naye kosomba CD. Oncle na nga mpe Jansi Soro Dezamba, pa Puya Mobiala Mayimbi, le boursier, pa Taka le Paris, otala biso na Paris, mpe alobaki na nga non, zali pa motu wana mpo na ndenge azalaki na bawenge mpo ave Defao. C'est entre nous, azalaki ndenge aza lelo te. Donc nakoyeba nde na baorchestre banégligeaki mwa to baotaka bose mpe. Kabose azalaki négligé na ndenge nini? Parce que aleka na orchestre monene lokwa Big Star ya mon général Defao. Bisiko ozali mon vieux, yo oyebi, aleka na orchestre monene, mon colonel Fredi Lumbwena Dona, ba Adio Diogène, baRobert Madiata bayebi. Donc aleka na Big Star, ezalaki orchestre monene. Ake susu na Maison Mère, ezalaki orchestre monene, atya bavocal, batya, ayemba banzembo, azalaki négligé te? Oui, na pa koko na biso général Defao, eza place oyo abandaki. Biso tu toyebi Kabose na Big Star, toyebi ye na Wenge te, toyebi ye na t-shirt te, po azala mpe pa koko na biso Bozi Bozia. Toyebaki ye na Big Star, mais problème alaki nini? Ntango alonge Big Star, aye pa grand père Bozi Bozia na une année. Ntango aye Wenge, à l'époque bato bayebaki Wenge, Wenge na bavana toyebi. Mais président na nga, donc yango na babaki non, nga plaisir na ngai ala mpo na pembeni, mpo ya grand bosseur. D'ailleurs bavocal nasala ya na valeur ya banzembo ya bato mosusu à l'époque, mais azwa chance ta ya otya nzembo pour que l'orchestre apesi accès te ke tia chant. Donc quelque part azalaki mwa négligé. C'est entre nous, à l'époque toyebi ke bavaleur mosusu bando opesa bato, bando opesa yango ye te. Mais lelo akamwisa mokili. Yango moni babengaka improductif, mal nécessaire, mais lelo rien à dire. Base wana bama eza bavérité mosusu ya bakati minini oyebi, obimisa nyonso libanda te. Etalaka par rapport babon séjour Akabose Bulembi, bisika azali na kati ya baparis kuna, azolanda biso kota bajunior Wendo. Junior Wendo babikaka mingi te liboke, soki ya mpose ye, soki ya mongusu ye, soki mpe ya nini ye. Junior Wendo, soki liboke ya nini ozolinga olambela biso, donc toyebi te, tozela kaka na bwa mabe, tozela kaka liboke. Askin Basi ye yo mo oyebi Askin Bas, bouti batourne ya bamboka, botamboli botamboli, batourne eleki. Ouais, tournée eza bien. Tozalaki na Zambie, tobeti presque 2 mois tournée na biso. Donc c'était vraiment formidable, tournée ma dans les bons positif. Toyekini et touti Lwanda mpo omoni période mo ekoma ekaka Lwanda, baorchestre tout Lwanda. Motu mosusu wana masane mo na Lwanda kuna, alors zwa bapasseport ya petit, bakende wana Matadi, bazwi bavisa, bake Angola. Mais biso ozelaki na ta na biso, touti Lwanda, makambo ya gouvernement avec le sénateur Paolo Tudilu ayaki ozwa biso mawa, destination Lwanda. Tobeti un mois, preuve ndenge toandolala na ville Alice kota Ciné Atlantique. Donc na ville bato mosusu oyo bake balala na baoge ayenda na bapalanka na bamabord na biso, ma tolalaki na ville Alice un mois. Et puis bayebisa biso ke hôtel tolalaki ave na biso croisaka ko Ramani, moto alalaki. Donc talaka baopportunité. Bon, tournée me eleki ma positif Lwanda, et na minute oyo tozalaka na préparation ya single. Toza préparation ya single. Vraiment Lwanda kuna babi affronte mpe ezalaki makasi. Babi brigade Sabati, parce bokutanaki na brigade Sabati kuna, donc babi affrontaki bino na ndenge mabe te. Donc akundaki bino na ndenge mabe, donc na ndenge mabe na niveau moko. Donc toyebi te Askin Base koloba nini par rapport. Non, mais tokendaki deux groupes, bato bayebaki. Tokendaki biso na président brigade Sarabati na pie mpe mbote. Président brigade Sarabati aza artiste ya moke mpe te, aza artiste ya monene po abeti na baquartier lata, abeti na bamaison mère, ozo comprendre. Tozalaki na ye na Lwanda, mais tosalaki concurrence mo loyale ke ya frappe biso, tofrappe. Mais nayebisi yo, ezala bamusicien nde balobi, mais yo tunaka nde public, mpo public kaka. Biso kutu bamusicien moto alobi te, public moto balobi. Abi ezali soki président Brigade Sarbati, bisika aza, apesi mbota mati, ayembi, ntango aokita amemi public nyonso bakende. C'est faux et archi faux, c'est faux et archi faux. Même ye mo président brigade ayebi. Elaki soki ya mati, biso ofandi wana, soki amati abeti, abetaki bien, so abeti akiti, omona public ezaka po baya kotala Kabose na Brigade Sarbati, po banonse yango bandaka enoke. Soki abeti akeya, le public eke. Non, c'est faux et archi faux. Abetaki na temps na biso mpe na temps na biso elekaki dans le bon, sans polémique, abetaki bien. Donc nga ma, donc nandima ekutu te, c'est ma toute première fois namona ndenge abetaki na live quoi, hein? Donc abetaki bien, biso mpe tobetaki bien, donc sans polémique, président brigade nalingaki trop. Voilà, merci, sans polémique. Merci à Chimène Kiala, Mosa Pembe, merci, hein, à Makopa, Aurélie, Dixis Vambi, Aurélie Vambi, kuna kota ba Canada, ya ba Christelle Biangani Bianchou, ya ba Toussaint Lutanga Zole King, ya ba Jibol Mbala, Jibol Mbala. Oh, Jibol Mbala yo sur la bien te. Vraiment merci, tozokoba toujours na Askin Bas Askin. Kilo ya Bumbu, tokoyeba pourquoi kilo ya Bumbu. Totali côté ya Ferre Gola, le padre, bisika azali, apesi mbote, tomonaka kilo ya nzoko. Toyepa Kabose Bulemi, tokuti kilo ya Bumbu. Bango nyonso bana ya bana ya Kabose, mwana ya Igo de la Forêt, babimisi bakilo. Kabose abimisi kilo ya Bumbu, Ferre Gola abimisi kilo ya nzoko. Toyebi te bakilo yango ebino mbale boyokana, bo mipesa bakilo to nde? Biso na nani? Mabuma, Mabuma, Olivier Mabuma, kilo ya nzoko ya Jet Set de Ferre Gola. Nayebi ete. Osala nde mosala moko. Non, franchement, sans polémique, nayebi ete. Donc devu ata kombo na ye? Même pas, nayebi ete. Peut-être soki aza na orchestre président Ferre, peut-être ye nde moto ayebi nga, mpo nga nde na Nzambe wa baise toi 5e génération. Nalobango mpe nalobaka moi lelo, bato fo bakomprenaka. Otuninga question moko ya bien: pourquoi kilo ya Bumbu? Oyebi ke mama batalaku, bato bayebi ke ezali mama ngiringiri, président Bill, baprésident Tutuka Luj na pepe mbote esika olanda biso, eza mambo bata ngiringiri. Mais lelo masa na nga Johnny Mbembe, mwana Mbanzalema, alongola kilo wana ya bana ngiringiri. Ekoma sikoyo, donc mambo ya bataloko ekoma sikoyo na Mbanzalema, po ye aya na message. Konga mpe nakotala ke na Congo a mambo ya bassiste ya mambo euta na Bumbu. Pomoni biso kuna toza Bumbu selembo, eza eloko mogale ko musique oyo ka musique ya folklorique ya bantando eutaka na Bumbu, likembe oyo kaka likembe. Ko bana Bumbu basinspiraka trop na likembe yango. Omoni ke Velo Fombo aza Nzambe babayise to ya Congo, amwana Bumbu. Bave nanga bamimish bas bauta kuna, bave nanga Christo bas baolanda nga, bave nanga bacharlie bas na mikili, baba na Bumbu. Konga na mibenga kilo ya Bumbu. Pourquoi? Parce que Bumbu nde mutu eza champion ya kobimisa babassiste yango. Moni nga na milataki charge wana, kilo ya Bumbu. Et puis na côté mosusu ezalaki na omema charge ya mabele na ngai, mpo même Jésus alobi okowanga na Bethlem te sika obotami te. So omoni moto aleki banga nabotama boye, me ane mwana commune wa, donc faux jeune. Konga nabotami na Bumbu, na déplacer te. Yango na milobai kilo ya Bumbu. Lelo oyo naa na mama na appui ya mabele na nga moko. Omoni émission tota mare, donc na minute oyo émission jamais kosala 2 jours, 3 jours, 5, ekokisa ba 100 000 vues. Mpo nga naka bon, so asala émission, omona ma groupe bana Saint Etienne wana, bana Bumbu basalaka ma, donc bazwi émission boye, partage au niveau. Et puis so bakomi dayaki Askin Basi, moto akosala kilo ya Bumbu, fo bato batala mpo bapesanga chance na mabele. Oza comprendre? Yango na mipesa nkombo kilo ya Bumbu. Un, na mwana Bumbu, et puis deux, mambo ya basiste euta na Bumbu. Euta na Bumbu. Askin Bas, olobi mpe oza Nzambe ya babasiste nyonso ya 5e génération. Okoprouver ngo nini? Nakoprouver ngo mpo lelo oyo baorchestre to 5e génération oyebi yo kotanga bakombo na oyebisa yo, babasiste nango babetaka te, moto abetaka bango Velo Fombo. Orchestre nyonso 5e génération? Yo kotanga bakombo na oyebisa, babetaka te, Velo Fombo babetaka. Mais oui, tangako na oyebisa te. Sikoyo c'est entre nous na ndenge abia na baorchestre mosusu, kokotunanga te mpo nga na degré. Omoni, fo nazonga moke, bato bacomprendre. Ntango baprésident Wera, baprésident JB, baprésident Kofi baloba génération 5, génération album, bazalaki 3: président Fally, président Ferre. Président Kabose à l'époque, président Ferre abwaki biberon, président Ferre abwaki chane mo, président Fally abwaki chane mo liputa, président Kabose voiture sans monteur. Ntango bapesa accès nde omoni lelo génération album. Ko ngai nakalkulaka de bassiste na mboko, basiste ya président Ferre na basiste ya président Fally. Ko dommage, babasiste yango babetaka na bango te, babetaka na bango epa Lofombo. Sikoyo ena baorchestre mosusu ko nde okotunanga te mpona na ndenge afote o. Mosusu lobi batangelo orchestre te na bato déjà orchestre nyonso boye bosava kuna te, olobi ya Robino. Mais utuna. Ozobanga le mosusu baorchestre wana baza babassiste oyo baleki yo. Non, bien, baorchestre mosusu otuna kotuna nga te. Nga na degré, nga na askin baskilo ya bumu nzambe abayiza 5e génération. Baorchestre mosusu ya 5e génération te, bafo konte ba 6e, ba 7e génération. Ande. Po ntango président Ferre babimisi baplan na président Kabose, orchestre ntango babimisi baplan te. Lelo nde musique ya Congo ekomi obeti eloko na bi esimbi, nde baobeta biloko na bango esimba normal. Mais na ndenge bagénération abaya génération 5e génération te, faut tia bango ba 7e, ba 6e, c'est un peu ça. Sikoyo opesa exemple, olobi orchestre ya président Fally, orchestre ya président Ferre Gola, babassiste na bango basalaka mosala te, basala mosala te na ndeni? Nalobi ke babetelaka bango epa. Bango yo ozalaki wana mpo mona ndenge nani? Sombaka CD digipec, omwa nde bakoma. Na baCD, tosomaka baCD. Qu'est-ce que j'avais dit? Mpe kala mingi te tokosomba mpe CD, tokotala. Mais oyebike likambo oyo, likambo ongo elekelanga mpo ntango nabeta biloko aboma masala yango bama bwako osubeli kuro okanga mele lopango oyo kabosi akotaka te, lopango mabe askin bas kilo abumbu na biloko aboma oyo na lengo lengo ya bulembi yo président moto abwakanga askin bas kilo abumbu. Lelo zakala Joni Mbemba aza na moto abeli askin bas kilo abumbu, tobenga doelakisa ye aobeta ko bango babwakaka bango te. Po wana ntango nasalisali baémission, bakomi okopeye prese bwakanga mpe oka te baisi wana ndenge aloba, bakomi obwaka bango mais bazobeta te. Lelo nga na nominé meilleur baissa d'Afrique, c'est par rapport à Zakala mpo na obeta. Ntango edéfendre bango kuta yasuma ma 5e génération te ya mama mboka nake défendre drapeau RDC, meilleur baissa d'Afrique ya 2016 na Good Music na Lusaka. Dimanche ya na ozwa vol, nakenda na trophée. So naye na trophée nako bengo, tosali so émission. Moni trophée euti Zambie, République of the Zambie. Kuna balobaka anglais na na ndeko te, basali mpe mafia mpe te. Bango mo baluki bazi so abeta Zakala mpona Zambie. Zakala ebeta fort ko bayeya, fo batravaillaka trop. Komere oyo okutanga na travail, biso oza banda 8 heures toalaki ya totravaille, ozo comprendre. Donc ngai mwasi na ngai liboso, ami na ngai liboso ya libaya o ngai mona miloba yake un jour ngai funa aza balofombo alobi, basunda basi alobi, badidie masela alobi, ngaskin bamimishi basi alobi, bave na ngai ba Michel basi alobi, fona remplace bango. Kona remplace bango na koloba nde na baboye te na mosala. Sikoyo na Congo so ozomiloba te, moye balobelo eza te. Fonga mona komilobake babetaka te. Lelo nde ezoprouve ke babetaka te. Mais nabia lofomo moto abe ondima te. Lofomo moto soki moto abetaka. Te ve lofomo oyebisanga makambo ya ndenge nini tosombaka baCD. Eloko wana nasomba CD ya Flash Ingete ya président Werrason, natalama guitare basse gode lofomo parce que oyebisanga na somba dj mpe ta na nsima omona maki ya guitare basse, babasiste otanga babetaka te, babetela bango. Moto abetaka ye yo na mboka oyo et puis monde bobima baconfirma. Mais pas Ferre Gola kilo ya bumbu, kilo ya nzoko abetaka na tuna nini na qu'est-ce que j'avais dit, abeti oyoka ye. Te, nayebi en tout cas epa président Ferre bassiste nayebi te, mais tozala no album ebima, soki abeti na osomba CD natala. Voilà, merci. Est-ce que aza moto ya baproblème? Yo moto ya baproblème, est-ce que aza moto ya baproblème? Mama na Orlando te, est-ce que moto ya problème? Merci, merci bana monde entier. Toyaki kozwa Askin, azalaki en pleine répétition, bazobongisaka. Olobi babongisa nini? Be careful en anglais, na français eza soyez prudent, zale kenge na lingala. Maxi single nayebi yoko mare bagénérique ebimi, mais kanga mamu na biso lelo moko tobwaka générique na monde oyo opianga raison yango. Mona bato oyo tu bosololaki mabe na biloko ya boma na voici l'artiste nazakala oyo na lengolengo tour oyo. So oza na mposa babwaka yo à travers Askin, faut solola deya direct po eza makambo to relation. Non, nalada na barelation nanga bave Landri Bisidi. Wana ba code na nga bato bakotshaka nga bave Landry Bisidi, bamobiala Mayimbi le bourse. Bato nga nazalaka na bango eza bato oyo bazalaka na ba leader mosusu ya ba orchestre. Nazalaka na bato te ke relation na nga mpoto ayebani mpe na musicien moko orchestre te. So omoni nga natangi mutu na émission c'est que ayebani mpe na ba leader mosusu ya ba orchestre. Neti balandi Bisidi amasa ba leader. Mobiala Mayimbi ba orchestre toi Congo babwakake. Ko Mobiala Mayimbi yango okutana ndeni faut ozalaka skin bas. Eh, bato ka ba Lin Dynamo basele ba nzembo na mboko bato ba skin bas. Bato ka ba Iva Pongo vrai chéri otala nga na Paris. Wana omoni bango ba Blaise Element baza wana. Nzambe. Voilà, voilà, merci Malem Malembe tokende na suka émission na biso. Merci ya mama chérie babi mosa mbinga molai hein. Na kati ya ba France kuna mama Micho Mukuna RDC oyebi eleki ya bato ya mama Elvira ya Chacho Mbala, Noela Mbala oyebi depuis ba France kuna wana papa na ngai. Chacho Mbala. Wana papa. Mwana Bumbu, Chacho Dembela, mère de Lion, mwana Gal. Vele msa Bumbu. Chacho Dembela, mère babengake Chacho Dembela, mère de Lion. Double casquette. Eh, wana to venanga grand frère ya ba Lapinu, grand frère ya ba Rifin Kota japonais, Chacho Dembela. Donc pire ve mabumbu hein. Nga siko kilo ba Chacho Dembela. Po kilo na ba on a défendre ba. Voilà, merci na bana monde otie nyonso malembe malembe tozokende suka ya émission na biso. Bozela balobi olobi kutu nini nazobosana kutu kombo ya singe. Be careful na anglais, na français soyez prudent. Na lingala zala ekenge. Soyez prudent, be careful, zala dans ekenge. Donc ezala na ekenge ya Kabose Bulembi. Donc bafano balingaka Kabose Bulembi kala mingi te. Donc ezala na ekenge ezoya Askin Base toyei kokuta antenne représente tokati okutu mosala, tokati mosala oyebi ke ozonga kuna tozwa mpe mwa ndambo ndenge osala mosala parce que toyei kutu na kati ya mosala. Oloba nini na bafani na bino balanda bino de partout dans le monde? Oloba. Na bafani, bafani oyo balingaka président na nga Kabose, oyo balingaka musique, oyo balingaka bonne musique, soyez apaisé, bozala calme mpo boyebi ntango tobwaka ndenge ezala. Mais je vous assure que maxi single oyo tobwaka oyo nayebi te, barumba mo eza na kati wana nayebi te. Botango oya na générique, talaka turo babeli so Askin Bas umela nayebi so mare moko tobwaka générique na mboka oyo tosala so émission na otuno mare omoni mamo nayebisaki yo. Question elinga mwa moke, Askin Bas, nini yango vraiment nani inspira yo kobeta guitare? Nani yango mpe so vraiment envie ya kobanda obeta guitare basse? Lelo okomi omibenga, donc omibenga parce que kuna na Lusaka basali vote, mais ana Kinshasa basali vote. Moya biso mpe tolobaka oa Nzambe nano eza te, oa Nzambe na ndenge ya yo ndenge olobeli wana toboyi te. Bavote mpe esalami na Kinshasa, toconfirme mosusu ya Zambie déjà toconfirme. Non, eza ke nazalaki nominé na Good Music na Zambie. Nde tokendaki Zambie, ntango biso ozongi Zakala ebetaki trop na Zambie ko basali Zambie eza problème te, toyoba sikoyo awa. Yango naye naloba mare basali ntango tozongi Zakala etikali kobeta. Basali sikoyo festival moko ya bassiste, bajeune bassiste bazwi, babayisa ba Davido, babayisa ya basawasawasawa le babayisa na bango. Sikoyo ntango Zakala ebeta, parmi bajuré, mosusu babenga bajuriste, babenga en bon français on appelle les jurés, babi oh moto abeti baso wana. Sikoyo baloba na anglais nde babi ke non, Kabose artiste congolais banini moto ayaki na ye mese suke chile baluki mese suke chile non na minute oyo towana mposa basi so abeti eloko nde mese suke chile abengai président na nga. Président na ngai esengaki non, bana besoin na Zambie, basenganga nkombo na ngai na tia na Facebook Askin Bas na pie bango nkombo, babwakeli nga sikoyo lien wana na Facebook. Donc bato bando vote nga par Facebook. Nasali baémission na kini awa, bovote nga, bovote nga na ya poto, bato bavote nga massivement. Donc na minute oyo tirage au sort esalama dimanche, donc nayoki vraiment trophée comme meilleur baisa d'Afrique. Donc sikoyo na masa na minute oyo na masa babaisa ba Davido, masa babaisa ya banani ya bapisco ya bamasa na bango babaisa na bango. Nasu masa baisa Congo te, s'il vous plaît, po niveau ya mama niveau ozo comprendre mère. Donc question tuna nga modèle to moto inspirant nga, moto inspirant nga basse ave na nga Guilain Basse. Donc faut être reconnaissant dans la vie. Moto alakisa nga basse azalaki ex baisa président Manda Chante na miniti wana na parler Guilain Basse. Mais ntango ye inspiré nga, esengi so nayoka su bagrand, naye koyoka sikoyo bagrand trop. Nayoka bave na nga Lofombo mpo oyo azala Nzambe na biso. Nayoka bave na nga Mimish Bas, bave na nga Michel, ve na nga Sunda Bas, ve na nga Binda Bas. Nayoka ve na ngai Ve na nga Didier Masela Fonde, nayoka ve na nga nani eh, Christian Mabanga, bon bassiste na baintervention rapide, basolola bien. Soki oyoki abeta wana, ve na nga Christian Mabanga. Nayoka babayisa ve na nga Charlie Kiala, Charlie Bass na mikili na France, bebe abotami sika. Donc nayoki babayisa mwa trop, oza comprendre? Mais voilà quoi, voilà quoi. Et puis nayoki mpe musique ya libanda mpe mwa trop, nde lelo esali ke nazala Skembas Kilo Bumbo oyo afandi. Merci Askembas, merci la disponibilité na yo malgré toi que ozala en pleine répétition. Mwa bambote na bafan na yo, bongo oke ozongela no mosala. Ouais, bambote napesi, mbote na Belgique toujours, ve nanga Landri Bisidi Mbuma Bolo code Askembas, ve nanga Lin Dinamo na Louvain, ve nanga Roli Mulumba na kati ya Belgique, ve na ngai Gautier Lisas le syndicat na kati ya Belgique. Kaka na Belgique wana, apesi vrai chéri ya monene ya pembe, azaka lokola mare na nga, ba vrai chéri Charlène Moseka, vrai chéri Charlène Moseka na Belgique. Kaka na Belgique wana, apesi ye mbote epa masa na nga Rodi Manchongi, Rodi Manchongi Coolman, Rodi Manchongi Coolman na kati ya Belgique. Nazongi sikoyo na France, précisément na Paris wana, mboka ya ba Ataka de Paris, le boursier Mobiala Mayimbi. Napesi mbote na Paris wana epa mare la Marou, la vraie chérie na Paris wana. Napesi mbote epa ya Ivan Pongo, vrai chéri ya na babrenda, mama na Josue, mama na Messi. Nabosani mpe te Blaise Elema na Paris. Kaka na Paris wana, apesi mbote epa ya vrai chéri aotala biso, Neli Moduka, dessin animé na bato na obwaka oyo baleader kaka babwaka bao ndesi. Mare nanga Neli Moduka, puissance, mare nanga Neli Monduka, dessin animé na kati ya Parigo. Na kesko na Londres, na Londres kuna naomona ve na ngai ve na ngai nani, Sami Bushabu na Londres, Sami Bushabu. Sans oublier Rita, Rita Zangu la japonaise, vrai chérie Rita Zangu la japonaise, toujours na Londres. Napesi mbote epai ya Mirai Kaba, mosali na Nzambe. Et puis ya torépété, tozali na bon marché ko tokomi na Kasavubu. Donc bana poto, soki oye vacances, lukaka boseka na Kasavubu na veni Opala. Ntango oza na terrain soso, ozoya Birmanie nasi ba 4e parcelle epai ya ba Asha Bolowa, mwasi ya bato ya mécanicien patron. Hein, donc wana wana mampaka nanga mécanicien patron, bango nde bayambi biso awa toza awa. Donc mpona sukisa nga na Saint Etienne, base na nga nde boyebi kaka nde tosololaka, Rifin Kota japonais de Chine, Yinda garçon réel, sa majesté sommet mudiaidien motema vraiment Sinzao Gloria, zala calme sa majesté, kala te baoyoko baoyoko na single Dishoma Kenze les jeunes producteurs na Saint Etienne kuna. Donc mboka bapeti na nga riti mingi oyo babengaka Grâce Kazadi na Saint Etienne kuna, mboka ya ba baza ebele. Chef d'orchestre na biso Horizon Solo, apesi ye na bwakele mwa bato de la part de Horizon Solo. Napesi mbote epai ya Seda M Cool, Jean-Pi Kibungu. Napesi mbote epai ya Blaise Kintambala, Jimmy Likai, Annette Dinga Meya wana, chef na biso Horizon Solo. Donc ngai deya na clôture na ngai ya. Voilà, voilà, voilà. Merci Askembas wana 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 vraiment baleki ebele, osombi espace na nga. Moni Papi Nzola Miso asepela te mpo obwaki ye te, obwaki Papi Nzola Miso te. Ntango obwaka, obwaki, obwaki, obwaki Papi Nzola Miso te, moni eyebi kaka osepela te. Napesi mbote epai ya Papi Nzola Meso ya yo, ebika kilo abumbu ye. Nakopi ata numero ya Tiombo. Ngai alinga bamomi trop na WhatsApp, mpo ngai naka moto ya bamomi kua na ndenge afo te. Bamasa basi, mpo bana basi balukaka problème te par rapport ya bayaya. Donc bamomi, so olingo contacte Askembas. Bamomi te, bato nyonso, parce que la mosusu moto akocontacte yo, zala na ekenge ezobima déjà, ila mosusu moto akolinga contacte yo. Na minute oyo nayadea na ba 5 quelque non fo babwaka bango sikoyo, nayeba te na basuka. Nasala nango triata mibale. Ouais, bato wani bocontacte nga, bokobenga nga na plus 243 82 43 40 247, plus 243 82. C'est toi numéro nanga, c'est la WhatsApp, Viber, plus 243 82 43 40 247, plus 243 82 43 40 247. Donc merci à trop na bana poto. Askembasi yo kilo abumbo ali na ngai, nabeta nde eloko moko ya place ya mbembe abelanga malgré osala boulot ta tobeta, mais faut tia micro. Babwaki atebazekilo ya bubu ebenga ye. Oyo oseka bango, oyo olobi ke yo oleki bango wana, babetaka base na émission, obeta base, oyemba boni besonga balia. Zakala, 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 wameme zakala aske bazekilo ya bumbu tobenga ye yokosona babeta zakala, zakala. Moi eloko ekanga mboka yango nde epesanga trophée, epenga trophée. Voilà, merci Askin pour la disponibilité nao. Merci na bandeko nyonso na biso de partout dans le monde. Donc zala ekenge ezobima ya Kabose Bulembi mbo akanda ya kotumba ya kopia bisika aza na baparis kuna na famille na ye mobimba, napesi bango bambote. Donc bikala mingi te, ntango azoyaki tokoyamba ye mpe awa na CN. Nayebi koclôturer, mais président na mikili olanda biso, nakobosana te, aza ma na staff kuna asise nanga deya mabanga me baigela coiffe baza na ikote. Bosani te mare na ngai, mare na nga, mare na biso, c'est-à-dire oyo ma ayeba ndenge akosunga bana. Soki na déranger so nabenga alo mama, abomi moto. Mare na nga Zizel Masamuna, nzambe ya bamama na Paris, mama na Jenny Sibline, mama na Ketia, mama na Isaac, Zizel Masamuna, sans oublier oncle René Labbé, Elodie Masamuna, Karine Masamuna, Trésor Yaba. Merci à toi. Merci à toi, merci à Diki La Rose, Diki La Rose Mandoi, ma chérie, oyebi, merci à Nkumu ya Pape Motema Mère V. Eh balobi mama oyo papa azoteka nyonso oza na bezo mungusu o monganza o ngolo o soki nini, bambisu nyonso koluka, adresse ezaka moko na Suisse epa Mère V Motema ya bato akuma papa. Obelaka mokongo mo, bafatigue mo, banini, Mère V azosimbasimba, obongisa, azosimbasimba te mpo batangawisi, donc ya fraîche ya direct de Kinshasa. Donc eza kuna, donc boluka kaka Kumwa Pape Motema ya Mère V, donc bozala déçu te. Un grand merci à Bibiche Kabichi, Chimène Kiala, Jus Ngoi mwasi ya pembe, mon vieux Sele Dubois, papa social, napesi bino mbote. So bosepeli na émission oyo, popesa vraiment merci mingi na Gautier Okito, Jafe Mafita, Gaulois Mayala, nabosani te équipe nango bomba, Vanessa Moussa, Outans ya Classico, Gelor Mega.